Toi mokili boka moite soki lelo docteur Alphonse akomi producteur ya bafilme. La tradition naturelle sava noir azobikisa maladi nyonso. Hémorroïde, stérilité, myomekise, thrombose, diabète. Par rapport à notre voyage tant monsieur à moi pour les tout ce là tout ce que les temps là tout ça on neuf de monde on doit y nous de monde qui se paye cette me voilà na mbé pour ça il malade quoi il va mbé si on la musaye na courage on va roba les sender pour et on la musaye Bouvana boss la télé on dit voyage on dit voyage on ça le problème ouais va mbé kasi suka na kwa wewe sasa kama ni afti bala ndio kwa kutu tebe na ada mo problème na basu kwa za musique to be ndio ba ba hospital il fallait que tu méditer na makamba oti côté ba verser ba pression over na ko méditer o na yebi ko so verser wana zo wela biloko photo na photo o kanzo ta grande miséricorde. Efface mes transgressions de mon iniquité et purifie-moi de ton péché. Renouvelle à moi un esprit. Botan papa. Dagi. Papa donc ça a été. Azeme. Mais on doit pour tout que payer. Écoute déjà que déjà que azongi kwa kisasa atroke di papa yango ya papa kote kaza kutanga bibi Yamalamu antela nibota mobimba na filme penta oyo bozali kotala se conseil Yamalamu antela nibota mobimba na filme penta oyo bozali kotala mama ya
mwana ye ayelanga bakulu wana ndako za monene. Ça va papa na yebisa. Imati ngai motema, yeleki ngai mayele, yeoki ngai matoi, yemoni ngai. Siko boye bobimeli wapi? Église kutu. Tomala biso ba 11 le mois retard. Yebi ka église ya ba Afrika wa. Eza ba communiquer belé. Ako muto ayaki côté ya biso le za passer mu paya. Aya ba ti absolu na ba séminaire. Emanguye le kaki na ba kaba na ko prier pour na ba ko kweya yango. Ezi biso tapo na télévision. Ebe akokika ne ubetana selo kuna. Botomo kuna ndenge. Franchement, l'équipe passe au souffrir, ma casse, ma passe, banzala. Pardon, voilà, on est à la débo sur mon côté. What bino siko wana beaucoup teki na nzela nini? Tout ça, quand on banza ko mo kuna soki banza ko mais c'est le ngana ibiseke bon tenga la PC $4,500. Ngana lobi na yeke ame mabino na nzela ya mutu ya avion ko ya accompliment ngana lobi na ngana mabino na nzela ya avion maman banza ko maman premier jour ka boye. Na lobi na benga na scène ni wana. Maman ngaza mutia mabe. Mbongo na biso papa biso mwatina na ko lia pasi mai pasi do pasi na nzambe kazo na contrat. OK, essentiel ka ke usubo komi. Bon, wana to volande yango kasi. E bongo maman na biso maman na nikasi. Ye azazo na camarade ya maman. Maman ngaza protéger. OK. E bongo maman ko mona nikasi. OK. Ça va. Est-ce qu'elle est bien? Mon fils, ça va? Moi, je l'ai bien. Il dit, man, oh, bilo, la soupe, moi, on a petit bon à l'ibal. La balle est vraiment $5,000 pour Ayawa. Pour n'engager pas jeter dans la bague de bain, on a souffert, on s'est préparé par moi. Et on va quitter. Oh, bilo, ya outil braza. La braza pour la maman va nous qui bien. Donc braza RDC. RDC après. Malamon lou fois moi ko kemba. Mais c'est pas le comportement de aux abats nyonso sambo sans va savoir si comment quoi. Ba nous se faut baza ka ici comme ko. Ko za bana msu baza la bonga na za papote a cause ya responsabilité bota mwana o sundola lokola mwana kenda poto lokola mwana kenda États-Unis a lo sundola na yo non. La éducation peut être différent. Oya poli komona koyoka na pe amour ezala te. Omoni so bana ba ko lesika moko ko lesika moko sakana ezala affection Et dans l'affection surtout le point ya monde mtito bisa mingi ba foyer. Ba papa mingi ngomona ba tout les autres côtés la mingi kwa nini. Ataza na mbongo so boti luka o kangisa bana ona nyoso baza lesika moko. Po ba kola na affection ya bomoko meka ta maman na za ya ba mote me ba kola na affection moko. Maman nyoso tanga za la ya mi mwana so za ya yete ezala na moka pasi. Mais pasi wana mwana tanga okola eza onde baza ko éduquer na tanga pasi me tanga okoma akola uzoma ele. Mais ba maman nyoso de ba maman malamu be bazalia. Maman muso azala zo boko la mwana ko ba yebi so ya yete donc ko ba beta lisolo. Surtout maman na ni Lili Songo. Maman na azala mosi malamu. Azala même ata mwana ja yete. Na mwana mwana mbali wana ngali. Maman iloko ni mwana ya yete. Mais azo simba bana bien. Ngai ba pesa ba mataki ba bota na mbali wana so. Il y a en France, Lili Songo. En France, moi c'est mon son, mon nom, en tout cas, mon nom. Comment tu as commencé à Sambela? Il y a Sambela. Bon, après, on Sambela, car la base de la yoga, ma soeur, on se regarde, on va watcher pas. Mais pour ton nez, il y a je suis de mon ah, mon oncle a mis qu'il même pas souvenir, pas scram, ouais, les wana, donc pour tes habits, et ça qui tourne au masso, mais oui, mais les amis mbongo, les amis piaka. Nala amina ngamu azakuna nani héritier scram. Donc papa na yeye wabenga nga scram wili. Petit na yeye mwana sipo héritier scram. Ona siko mtu. Nga le kai wana po volo to zwa ki wana za ipasa boyega boyebisa ibisa bato. Tamboli makasi donc les gars du Maroc ba constitution na Portugal et Portugal après na sous TGV Espagne et la France on est à gauche on est pas moninga ya noko na Kennedy
Et de là, on a joué au Moko. Après, tu es au Tazman. Il est de combattre jusqu'à ce qu'il y ait la zone de sous. Faut dire que nous avons des solos. Nous avons des futila. L'anglais futila, les grands bacala. Ah, mais fatal. Il y a un homme ma mère, on avait des solo. Si on est libino, bon, tu as une. Bon, nous sommes très bien, nous avons très bien, nous avons battu. Quand on est tâté, moi, je suis allé au soir à tâté. Nous avons dit tâté, on a beaucoup de gâteaux, tu l'as bonné dans une. Nous avons compris. Des bananes à tirer dans le bananes comme ça. Et quand on est au Koutaki, bon, si on a côté déjà, on a la chambre, c'est que tu quand on est il y a un petit logo pour venir là-bas, combat. Sauf qu'il y a un il y a un lamba, il y a un lamba. Il y a un tiré, il y a un lamba. Il y a un tiré. Le rôle avait, on va y aller en musique, à la gamme, on se retrouve. Ok, si bon, la posture, sur les années, je suis fatigué, il faut se reposer sur bien. Et il faut que maintenant, pour voir ce qu'on voit tant, il y a pour sur la moindre. Ok. Tiningana yemba na loyembwe olamu ya papoyo longonya e. Do Sevilha, na final da Liga Europa. Dia 18 em Basileia, os andaluzes vão tentar ser a primeira equipa a vencer a competição 3 vezes seguidas. Poi, primer gol, fue un grande error del jugador, pero como he dicho, meritaba vencer. Pero suerte tenía, tenuto. Bola do Liverpool, o ataque Red sondou a área espanhola. Sim, à vontade, pode entrar. Entra! Oh, Basta. Petit Dino. Nenigo? Oh, petit Namoko. Ça va? Très bien passé. Vanda, à vontade, hein? Oh, ils andent pour Nayo. Ouais, pas. Oui. Non, toi, ça bien? Basta, Nenigo? Oui, ça va, mon frère, mais sauf que Nazui Matanga, Nabungisi, représentant légal de la communauté Nabiso. Ah, mais solo pasta. Matanga ezana no kutuna ntokundite ebembeza na morke. Akufina ni? Mon frère makambo ebele. Abilité, minité, Jesus. Oui, liwa moko boye. Kutu soki na linda beta masoki na moisa ezosanga mabe parce que apotre Jojo akufina présence na ngai na mwasi na ye. Jesus. Ouais, mon frère. Ndeni yo bafera bon tozonga na bafere na biso penza ezosalanga mabe soki tobeta masolo oyo. Ndeni ni bafere no. Basta. Naza na bien. Naeka pona système wana otorai na wana. Le reste on etikalaki. Pena na mwa bord mo wana naki na laksa. Oh, ya solo wana na babo. Naki na babo. Oh. Ya solo wana jino na babo. Na babo mais sous pas ça. Là on a une civilité, hein. Bon, wa les un petit problème. Est-ce que vous avez un bon, il y en a dit que la robangue là au mais pour mais ça qui bon. L'accent na babo ye nango. Na na posa veste moko ya noir. Ouais, tout juste mais ça. Ya taille. Mais logo linga kayo za kia. Et puis na chemise moko ya noir. Na mon koto ya noir. Pour na makamo matanga. Tu sais bon mais ça que mon koto pour na mon koto. Mon koto passe que Colombie et matière. Oh, je le sais, la crise économique. Mais mon koto a bien pensé hein. On ne va pas vraiment mai. Maman nous a trop petit en donc mystique. Vous êtes écouté aux analyses passe à té. Mais tu sais bon 60 000 pour mon koto pas mal. Non, Gino. Mais pas Gino. Oyebi ke mikolo mbongo eza pasi mon frère. Te na ebi na mbongo eza pasi. Bino ba commerçant ba komo lela biso na côté à dollar hein. Mais longola penser na dollar. Zumisa makambo na kwanza. To so na ndenge mbongo ya bien 60 000 eza bien. Mais 60 000 pasta. Eza na kwanza na be na lui pe dollar te. Yo na koma dollar na mona. Gino tolo bila makambo 40 000. 40 000. Pasta tu sais bon que musikate. Hein? Au bien 50 000 en koto, hein? Veste oyo, comprendre? Veste eza ba vraiment il pasta. Yo quand même toujours là ça. O ba veste taille pena ba gabana na bino. Hein? Oyo, veste oyo, eza complet, eza 3 pièces.
au pire 30 000. Gino. Pasta na bomili moto au pesa na mokoto 50 000, veste 30 000, mokoto 50 000. Vous comprenez pasta? Mais non lukolo mai moko lich moko bien. Waniza mai ba Turki. OK. Waniza mai ba Turki. Donc pesa encore lukolo 10 000 kwanza. Wana mama na lich. Donc au total, et ça ka lukolo 90 000. Zara na mekana no simato so la prix. Pasta, opera taille na yo. Na mekana no Gino. Pasta. E bon na we bandeni ni. Mais c'est comme ça sur la pesa na meka. Na pesio, pasta. Na pesio oza na ba prix bien. Donc 30 000 na 10 000. Vous comprenez pasta? To sali kama solonia c'est 90 000. Petit na mekana. Pasta. Na mekana ne fils que veste Bon ça va meka kasimeka. Na mekana. Oza taille na yo. Yo dans côté la kabilo. Na mekana no ko. Ya. Oza na evita ina pasta. Na mekana. C'est la bonne côté le Oh, bina file pasta. Vraiment. Ya moyo mai na yo. Mai na yo pasta. E para biso babenga kangai. Mwamba mutafwanyi na bintu. Pasta ni ngolo bani. Oh. E pana biso. Soki balobi mwamba mutafwanyi na bintu. Ili kolobake. Elo nyoso ngana olata. Il faut quoi kana na ngai. Ouais. Ya moyo pasta. Opena loki tai na yo, tai na yo. Tala, ya on a linga o mingi. Ezabo. Lo pasta. Petit na yo za petit na confiance. Na o libérer yo mwa moke na yo. Na tikana o yeke etikali 3000. Pasta. Etikali 5000 te. Gino compliqué makambo te. Oh. Ezalaki 3000. Action. Bon, ezali na mo 3000. Pasta mais 5000 te. Gino ko compliqué makambo te ezalaki 3000 to discuter déjà makambo yo. Yango na bomba yango très bien. OK, Gino. Na lingi na bima un peu différent na ba passer nyos. Na rolata. Pasta wana yo yebi. Oyepela. Yoka. Muto ya kufi. Aza papa nanga. Tanga na obima. Ba oyebi ke apôtre Jésus aza muto ba foro. Muto ya poto. Ngamo na neta mazo bima. Il faut comprendre que différence est allée. Pasta wana butu donc j'ai confiance. Vous comprenez? Mais si ko pasta là wana oya masolo wana o lobaki wana sima soki wana sima matanga esila nante oya kufi aza papa nanga et puis mon ndenga kufi makambo tout etikela maboko nanga ba offrande ba dîme makambo nyonso wana na maboko nanga donc c'est ma méchant oui petit nanga zala sur yo nanga tobeta penza lisolo ya bien pour comprendre ko se déranger te makambo wana eza makambo amike ngai na obimisa yo. Vous comprenez? Pas ça. Ya. Na lukaka pe muta brancher ngai. Yo. Lukelanga babor. Omona babor ena ngo. Le mo etikaleka chemise ya noir ya taille. Tu vas se pela. Donc confiance de zala laisse pas sans problème. Zala laisse. Yo. Yaka nango na libéré yo. Sans faute. Mais na bima propre. On bima différent na ba passer. OK? Ça va. eza kaka makambo ya nzambe oyo eza kaka bolingo ya nzambe o moto ya bwana boye na mona te nayebi koyepalanga so obengi ngai nde na telefone nayebi koyepalanga nayebi so nazozi ya bakata ngai suki nsima tokeli ozoloba nanga bakatanga na nda oyo eza salon bakatanga suki na kati ya suki esika mosuki ana pesador salon malunga po bakatanga suki ezalaka sila ngai awa papa mais nga na problème eza sérieux hein mais pardon tosola nanu yaka papa excuse yaka nanu bon siko fashelenga siko nini ladi ngai mpenza okobangelanga mpona likambo ya zemi ngai ndata ozobangelanga mpona likambo ya zemi okobangelanga mpona likambo ya zemi
eza pasi te bano ya mpenza oyaka kokenda polimo siko ozemi yango oyo nabanga te nde na motu mpona banga kolimisa nde na maiti mpona est ce qu'elle a dit yoka na yebisa nga na si naloba na yo fona bima mpa na kuna ozolandanga mpona bima mpa na kuna ngai na oya kosala geste mpona likambo azingi nga na mposa na honore yo laki nga na mposa na biso valeur na miso ya bana peut-être okanisa ngai na olobango mpona sentiment so oleki mpa nani mpa petio na neriti nzele nabetaki meme ata liso na yo tovai na papa chéri alobi na nga boye alobisi ngai toyokani na mamani tokosoutenir yo na mama ya libala ngai na obala yo bebe makambo asini kobangelanga noko matondo na maclarisse kolandaka te mpona basongisi yango mama libala ngai ntango nalingaki yo noko matondo na maclarisse bazalaki te oza mwasi na ngai na obala yo na ti ozemi mpona obala yo esili elela eyemba obala oza mwasi na bianga na biso eyemba lobano eyemba Não, cheguei ontem, mas só que reposei um pouco. Pois se tu a vir agora, como é aqui? Mana beleza, papá? Papai chegou, mamãe já chegou. Ei, papá, que é isso? Papá! Tá tudo bem? Ei, papá, já chegaste? Já cheguei só ontem. Ei, papá, seja bem-vindo. Ok, aqui? Aqui as coisas estão bem, papá. Trabalho? Sim, papá, o trabalho vai andando, graças a Deus. Graças a Deus, né? É. Mas os pacientes estão a vir sempre? Sim, os pacientes estão a vir sempre estão a perguntar para o papá. Inclusive até a Água do Mundo acabou de sair mesmo aqui agora. Água do Mundo, né? Sim, porque ele também acho que alguém lhe disse que ouviu que o papá já chegou. Então por isso que ele veio, mas eu disse aqui, ainda não vimos o papá. Eu pensei que ele estava mentindo, afinal é verdade, o papá veio. Ei, papá! Tá bem, pode sentar. Tá, obrigado, papá. Logo, vamos conversar, já? Ok, papá. Ok. Ei, papá. A chave, deixa a chave está onde? As chaves estão no lugar das chaves, papá. Ok, tá bem. Logo então, pode eu contar. Cristina João bamama ya Sara olanda mateya te oyo papa Alphonse roi producteur azali kotea moyo yango sasali kolungola bato misata yo telefone eza kubema patro oza kuyoka to ozwi tumwandi kolungola bato misata uvandisi oza kolanda televizio Papa yaka na telefoni awa kasi te ozoloba mingi bwendeni. salono ngi kuya kukata Opesaka telefoni soko olobe belebele boni ndoki. Nakati. chindoki oyo nkanganga Allô maman. Toza biso bien. Biso nyonso toza bien. Yafani. Yena shamba benga mafanya. Bangu. Bakie benga. Kima bangu. Bakie benga za shamba. Papa limaki akende musala nazaka ngana mwana na mwa musala fanya ni mutamemelinga telefone. Kamito ya bakie benge Calvin. Yafani. Nina.
les abonnés. Tout ça bien? Bon, yo. Tu peux bien ma casse, ma voix, je l'ai bien, tu me dis papa hier. Tout ça, il fait vraiment bien. Coller à moi, vous me donnez un gros zang en amour. Attends, je l'ai été me bloquer à moi, je te l'ai dit à l'aise. Bon, bien, Kuna. Et on va aller au la mouti. Ah, ça c'est bien. Papa, je vais pas dire que dans le centre, je vais pas bien mingi, ah, centre. Quand tu vois ya ne boy. Ya uko dans la poche là même. Ya ça, tu sais pas, toi bien. Tu es comme bien daté. Ah, ça quand on se casse la kawana, musaye makasi. Ah, bien là, il se fait une aventure. Ah, comme cela, comme il faut benga, il fait la benga, nous pas bon, ça makasi vraiment. Ah, ça va. Oh, vous tous ça, bon amour ça, il se dit ça c'est yengete. Ah, il y a deux mal bien. Ah, donc ma bête, tu me prends amour les amours, les amours t'es. Ah, pas bien. Voilà, hello. Mama. Le solo. Yem sama mu mboti na yi. Ah, makelele ko. Yem saya akusana. Makelele ke papa, zele si so solo a telefone. O te da papa mo mba mo msala la awa. Ah, o yebi. Tatu. Papa mo ndoki mama. Papa na zandoki. Ali ko lo biso batu mingi alo kwa mwana mke soko tane lo mabeba tampo. Abosana mindemto. Mama toza biso bien. Yem sama mu abusana tumanda mu ya mabelete ya putalera kuya amemlwanga na chasse. Papa na yo kite na zo pese dia ba mbote na e. Wo nyo zaka makelele bo. Mutazo sola ka otungisa mto yo fana na ko déranger ba. Aza papa mo mutungisi. To gwenta ka mutungisi ne mesi to lengi. Ça va na sepeli. Ma fanya lo boti na twa telefone to. Botinga. Ina ka digital la munene na iPad. Kaina tala na ba TV na yoka na ba radio ezala te o. Kaina tala na ba TV na yoka na ba radio ezala te o. Mbaya shenke pa na bango kaka mifta tonde bazuwa solution. Mibale bazonga ndako toyoka pesa ngo bakufa ye. Kashelo kweka mwishinga epa ya tatu yu. Tina ngakino. Na benga tu avec un objectif hein. Oh, sona nguli oh. Petit. Yosama ya bone. Zobo. Omwe nanga mwana. Wa, na lupango. Okay. Lupango wanga. Basta. Mama kami no mona. Oh. Ozoma ya bone ni. Omoni 4 kuka oyo. Ezanga. Debela oyo ezaya yo na ebike yo mela kabela. Basta wana yoka. Omoni nanga mwana. Nanga mwa potoni. Et pas ba blonde. Ah, na face na bino boy. Ah, et pas ba li diamant sanga. Oh, ba obenga salon. Ça va. Soit 4 kuka na debele yo mela belle. Zana peso sachet ko batba ba revete, OK? Ah, basta. Oh, petit. Yamba di bosso na mama. Ko mayarte yo za petit na confiance. Ah, yo za petit na talaga mon koto na wela kinga. Ah, na chemise wana. Chana kati yao po ba revete. Basta. Mais oh comment on est petit na. Na kati ga biso ba. Pour le 27 au moins ngana pasteur. Makambo ba revete. Vous comprenez? Nous a petit na confiance. Bana idée. Récupérer baboro yo. Ya tombé ta beta ciment pour vendre sa maçonnerie, OK? Ça va. Ah, cause la ka mwana te dino kende. Non, ça on passe. OK, kende. Ya na ume na. C'est là yo, Ya. Ça va loki. Ça. Gino. Oh, passa. Muto revete que passa muto atindi yo Ah, ça bon. Ya bomba secret o yoki. Ça va passa. Ça va. Kaina tala na ba TV na yoka na ba radio ezala te o. Mbaya shenke pa na bango kaka mifta tonde bazuwa solution. Mibale bazonga ndako toyoka pesa ngo bakufa ye. Kashelo kweka mwishinga epa ya tatu yu. Kashelo kolekeli mayele nanga. Passa.
Ne pas ça. Ah, on a un gambo. Exact. Na fais un mois de sauter non. Oh. Osez pas bali diabe. T'es pas bali là, exact. Et pas bali diabe Israël Mali Serge. Pas ça. Oh, fais ça moi ya Mali. C'est que yo yebili très bien té. Liga o ya mwindu ya bois noir. Oui bien té. Kasolo bina ngam na moni pe fimo boy. Yo pe ou la belle fort. Zoa petit na ngamo. Pas ça, il on a biso. Et à Mali trop petit na nganga. Ngana mtabakuka. Mais tu vas assis que vous comprenez tout. T'es pas ça mututé. Eh. Tara, mututé. La bête on peut dans la calme. Yo il faut être discret. Ah. Et toi rêver que tomber dans le makambo ya. T'es pas ça pour moi t'es compter pena na mai. Ilo mo bête manamurati. Ya, ngaba ba Bible na ba Bible na ba boro te. T'es pas ça na ebi. Faut être discret Serge. T'es na ebi pena pas. Secret on a bimisala kango n'importe qui te. T'es pour moi t'es pas ça. Ya. Compter pena na mai. Et puis il faut y que malgré tout bien dans ba boro. Je suis un homme de Dieu. Tu n'as pas ça. Obando panza ngai na passé bana bas tobetaka. Non. Je suis un homme de Dieu. OK? Oui. Secret il faut bon maman. Ah, petit na makambo yo. Ah, petit na à la santé. Yeah. Ça va hein? Ça va passer. Ah, Souhaitez d'aller passer. Gino. Oui, ma caméra est sur mon téléphone. Ah, passa. Maman bisenga ina yoka na ngayo passa. Gino. Il faut comprendre que ça makambo mbongo et puis ça makambo grandeur. OK? Ah. Yope obando zona obasi. Mais na côté musuyo na ngai tobeta kana na na biso par rapport ya ba secret na ngai Gino. Ah, passa. Mais makambo kuno bisanga passa. Namna kinazora basi na kindana basi sikuba kuma système to na kindara bukindara na monte ke simba de passa. Oh Gino. Ah, passa. Siko ne nazaboye. Ngoma neti wa neti baba. PD Tony non. Oh, vous allez PDT Gino. Yo pe obando zo basi te. Ah. Gino. Yo pe obando zo basi sans condition. Mais problème c'est que yo na ngai to bando bima na ndenge na biso. So passa. C'est que ma selon que les aba masolo la bien. La bi e bon ngai ngana ochana masomo ya ndenge na ko bimisa yo petit. Vous avez pas bonga te na vie. T'es bien, na posa na bonga, na ngo boya bonga. Gino. Masolo yo, eza masolo ya pam. Tobimi na yo, mbala moko na libéré yo moke na yo. Mbala moko. Sans condition vieux. Sans condition petit na ngai ya pam. Na libéré yo mbala moko pam moke na yo. OK? Ah, ça va. Ça d'accord passe. À la santé petit. Mama ya Sarah Olanda Matea. Com licença. Sim, papá, faz favor. Cota. Põe. Vai dar. Vai. Mama, naye mpona kofungola fiche mpa na bilo ezalaka ndenge nini mpona ina kuta na docteur. Papa, comment on fournit sa fiche? Ah, ils ont un simple. On peut s'habiller à 2500 points en ayo. Pour fournir sa fiche comme ça, on passe pas dans l'hôtel à ça leur consultation. Merci, ok. Ça la fiche, on peut son bon. Pas comme ça, on va pas tout le monde par la carte. Pas comme ça, on va pas tout le monde par la carte. On va pas là. Ah, parce que tu vas pas comme ça. Papa, puis ça va comme moi. Combo là. Boucha. Ah, tu vas bien professeur. Ils sont Wambot. Wambo. Ah, non,
kolande boye de 35 ans. Papa, comment papa n'a rien nani? Edzoko. Bon, ouais, maman. Moindo. Bon, va dire à Anna Luanda. Bon. C'est quoi, non? Merci, papa. Votre affiche, Ok, merci. J'ai une salle d'attente. Papa. Ok, bon vendre. Vendre. Ok, bon vendre. Bon vendre côté bon. Papa, na bibi na kombo na Yesu Kristo. Merci. Boye nini likamuni ezotungisa biso. Papa, likambo kotungisa biso awa ezali pasi. Mono anga ya mwasi aza malamu susu te. Fale baya na mama ne awa. Mama tie bisaya na bizeti bilobela te malaya koloba. Yanga moko papa nga moko na boti courage na mwana nga ngene pa na munganga. Pona zo solution na komona mwana malamu te. Naloba te. Mama na ngali. Komona ye bien te eloko nini po komona bien te ezali ya nzoto ngala komona sana nzembo. Yango na ye pa na yo papa osala test na yeba. Bon eza problème te likambo ya zemi basalaka nango test te bayaka nango na hôpital te tout comme okoki kosala mpe kaka osombi kaka test na ndako osombi kaka na pharmacie bozwi kaka masuba na ye botie nde bokoyeba soki epesi balikonga mibale elingi olobaki aza na zemi. Papa na aju anga na koba kosi likongango fona pa lo minganga bato bokoyeba te ezali bo ne pas kosunga biso te soki bino ozali te papa force. Ok, problème eza te sikoyo ekosenga te tosala ye test mais yango topesa mimi conseil po bana na mingi baza kosakana bango na basi mingi baza kosakana bango likambo ya zemi ezosenga biso te okendaka kaka epai ya munganga soit alalisa mwana na yo na mbetu be mwasi no na mbetu mpo ateste na ndenge ya ntango akala lelo mundele ase ya changea donc tokosomba kaka test wana tozosomba awa comme ça ngai na koluka natala soki namoni ke masuba ebeti likonga mibale ya rouge c'est la ville eze bien nazopesa bino suite dans quelques instants ye apesa nano masuba comme ça bazwa ba test eza kuna. Ok, merci papa. Yo okozanga docteur so ben niez alobi nanga papa mwana na kumwe ma mote garantie te. Mutu abato akosala koboni akosalisa ngai mpona bakosunga yo me motema mabe na yo nzoka tie olati molimo ya mama na yo otambolaka yango nzambe azwa lokumu mama omega miezi mpe nabi papa kimia na yebi ndenge osili kaka kotumboka te ndabi te nakotumboka ya nini tobotaka bana me mitema tobotaka te na motema mabe ya yo boye komona boye na mo ekizenge na butu mokolo na mibali yango eza koloka tala na moto ndenge mosoto boye me akufeli kaka yo ayawa ebima te boye soki ebimi moto na mwana mobali yango donki bazongani alika kosala ngala tienga na yelele makasi nateka lopango natindo na poto. Ok papa molimo mabe alikaka yango te ekomasaka tension ya biro badora pas docteur. Ok ya yango oyo tozwi résultat awa ke mwana na yo aza positif c'est-à-dire ke aza na zemi po biso awa tosalaka baexamen tozala mpe baexamen ya mindele oyo tozala na baéchographie toza nango baradio donc bato oyo nyonso bautaka mpe mosika soki asala échographie takoki koyawa obi soki asalaki akoki koya mpe na résultat na ye biso tokoyebaka ndeni ya otete mais mwana na yo effectivement aza positif donc aza na zemi. Ok résultat yango oyo. Merci papa foncer sur hôpital puis mais lopango namonaka bato ndenge bakotaka bazwaka résultat na bango meme maladi nyonso tour nakoki kotanga kombo to mais okobima bomota toyebi nazwi soso papa France nzambe apambola yo papa nazali moboti ezali pasi moto yango otienga na libulu doki bazonga nateka lopango likoya ya kinzendo oyo akele poto na moi moto na butu mokolo moto abotisaka nayebaka te okosutuka mwana zemi azali na mwana moko sikoyo zemi mobala yebani te nandima mokuba ya bozobako na moi okomona kizenge na butu ale bokoluke baliza te wake kosakana neti tama kozonga mwana aza ya kolemba merci toke tema toke
Papa tika malamu. Toke. Toke. Sio kola no kala. Wako ni tika tango. Toke. Maya papa Soko na ye Namela mbondo Atomboli kitira fikelo Asimi make Angola Namela mbondo Opo bangola mwe Abruche ujolush Intende luke Angola Temuzundo tolu Papa Namela mbondo Fredino. Bima déjà na Hollande hein? Ya, Na Hollande. Bima déjà. Bima déjà. Quel est déjà? Quel est? Dá licença. Si. Dá licença. Pode entrar. Mama Lucas. Foi que boa que cala. É na que cara. Todo capacete bana basaza ke. Bom, gapa na que mo kala, né? Pastor basa kuna na Fredino basa musala. Ah, awanda kala. Baba na que mo kala. Tiens, Na Mônica do manda tozila ya. Tozila ka auto mo salizati. Boa tarde, né? Oh. Ser Torgas. Oh, Ser Lidia. Frei Kibo. Bozana. Boya que kala. Oui, papa, tu as qui voit moi kala. Ya, ça va. Problème est que hein. Boza la kimia. Na sisa service na frère, si mona occupé bien. Frei Kibo ya kana. Kaibwa bena mela mbondo ye Namela mbondo Papa konshumeni lwaka Unyakisha makana Pele kolweti kwikila kwe Kashiriza lwabaka Lunyara kushwe Kashiriza lwatanina mavipi melo Namela mbondo If you want to know how God is working in Africa, just come to see Papa Fonso in Africa. Ok, Frei Kibo. Tukutane hein. Merci. Kende malamu vraiment zama pambola ya. Merci. Mama. To bondela. Zambe natiki bana na yo oya basi na maboko na yo. action. Natiki bana na yo oya basi na maboko na yo. Bayaki kotala ngai lokola mosali na yo. Oyebi posa mitema na bango. Kanisala bango, sala bango. O bango bayelaki bazwa solution. Bazonga consoler pe béni na komona yo Yesu. Amen. Amen. Ok. Zamba pambola bino. Bokende na kimia. Tokutana na église. Ok? Makambo nyonso tosisa na église. Zamba pambola bino. Ok. Ya. Nyonso esenga tosolola na église, ok? Ça va pasteur. L'église. Oh, apanisite, makiste oh, bamiomio. Zoba buzoba na onyama. Otambwisa bato lwanda mobimba. Tozalaki na oje enda te. Tolongona aje tokomi na kuka te. Sikoyo tokomi sikoyo na petre angole. Lopango ya bato babotoli yango likolo nde tata na bino buzoba na ye. Buzoba tata na bino yango elati yo ake kolie bambongo ya bato babotoli lopango. Esika kofutela koki kofutela ndako te. Ale sikoyo kwa ndoko nazala na poto apesi nga esika na vanda ale toye kovanda alakisa mobali bandaki towuti ntango nyonso wana olingi olakisa mobali te. Lelo olakisa mobali wana.
Nyama ndoki. Wako tonto anda kuna swa masuba. Ebelanda toko boya karobo nyama. Ngona sepe tu yona nangai. Okonda ngabe papa ya mbana buteba. Mbana ngaya buzoba mbana ngai. Yo butaba yele mbana. Nini bona mona yako. Akende ko akende. Te malembe. Dala omona so kangela yele lo la kisa mobile poto comme déjà donc tamboli babaru ebele. En tout cas vraiment moni o ezali ma depuis prise. Pour moi il est na poto soka yoki ke nazana yeka ay ko pesa passe. Oyo soki mwana misato soki mwana mibale oyo mote esa bien te nazoloba ndenge na lobi oza na buzoba mingi azoloba mobali na yo moto aza buzoba nga aza zoba te est ce que mwana wa mayele akoki kotongisela moto nga na ndenge wana moto oyo kolanda eta na ye komona bongo eta na ye asoki zemi ndenge ngai ndeko na oyo josé bisasi abengi ngabi alingi te amona ye paser aboya bi modele abo alingi yango susu te alingi na ye te ta mosala na nzambe nabi papa bonde abi naboyi te na kobondela me bomeme mpa ya mobali na ye toke nokona aboyi ntango atokende bandako na ye oso bapatema tema tokende nokona si aboyi obena komema na eglize nakokolazeme yango bato bayebaka batindaka yo tala moto olaya ezali na mama na yo te moto monene ipase oyo kotiela ndeko na kati tamboni kuna nsima na nga ndekona boyi toza boyi me boyi na ye lingi na ye te alingi ete boyi na ye bimiseki kona oka na kata tango na ye babitalatala matie babisinga kopusamela jeje bisasa boyi bite na ndako yange osiki te boyi kasi kotukende ezo eza basala na nzambe leka ntokende leka tokende kuna tamba tokende awa suite fin ya maladi nyonso yoka mwa lisolo oyo eu andei muito com essa criança, fui com ele muito em sítio, vi não estava dando solução, agora nos mostraram aquilo para o Papa Afonso, vamos fazer medicação, para ver já mesmo a mudança do corpo da criança. O Papa Afonso começou a me tratar e teve dar seco. Eu andei em todos os hospitais de Luanda, não consegui. Olha, na clínica de onde eu andei, não conseguiram ver qual é a coisa que estava me fazendo confusão na minha barriga. Na clínica do Papa Afonso me tratou, estou curado. Nós trouxemos esse paciente aqui, pedimos a Deus para que possa ajudar, dar inteligência ao Papa Afonso, para que essa ferida cura. Papa Alfonso pour na hemorroïde, na zuba kisi, par-ci par-là, e se bater. Eu me sentia muito mal, muita dor e aquecimento na barriga. Fui na medicina assim mesmo, essa medicina moderna, nada. Vim na medicina natural, agora já estou me sentindo mesmo bem. Realmente o pai Afonso, não sei como agradecer. Parce que na umeli na maladie oyo ya hemorroïde, oyo bato bayebisika ke na ya na Papa Alfonso, namoni penza ke awa vraiment solution vraiment ezali. En tout cas, on a eu du Papa Afonso, on a eu du diabète, agora tô bom, veio a Via Afonso, le bico non a. Hemorroïde lianga temps ebele sans le savoir. Na tamboli mingi tamboli ti un moment donné na commettre na niveau vraiment que ngai na otikala sou ko joie traitement te. Na kinzamba ko ça à travers Papa Alphonse. Yango na yepa na yo. Penza bakangie pena diabète sukala eza 5 eza komata makasi. Yango solution na biso toyeka Papa Alphonse pas wa solution na ebité o nini nzamba kosala na kati ya Papa Alphonse pas wa solution ya problème ya mobile na ngai. Centre traditionnel Docteur Alphonse 100% naturel. Soki oyaki kao yebaka okobima ok.
no comment. Yako bakisezalité. Merci beaucoup. Résultat, il y a un qui la responsabilité dans biso. Ba mesure, il y a comme la kiss, il y a un qui la témoignage. Na umleta molai tifoide umilata molai ba infection tout quand nzamba sali vraiment kati na ye na jeu pour notre traitement siko que vraiment changement ezali vraiment essa doença ficou bom tempo mesmo não estava a ter solução. O problema que estava me chateando mesmo é o problema de hemorroide, de perda de força sexual, mas só 3 dias de tratamento, mas senti normalmente. Sempre estou doença não acaba, eu estou com ele perna, hoje estou no Papa Afonso para me curar essa doença. Aqui poto aqui na papa zaraki tena paralysé. Ne pena to aqui na papa aqui só miraki. Todo mundo tena savoir tenir salami. Andamos quase centros e centros, era interna e externa, né? Que o Papa Afonso Rosa vai tratar bem da minha criança. Ngayo na zaki na munene. Itele belé na zaki solution te. E Papa Afonso nde bien nde na zui traitement bien. Yo ka malade hemorroïde na yebi aka ngopete ya misalisa ki fiche o isili na zui kisi na ngai sikona boye. Na yo ka pena bien. Hemorroide interne e externa. Já está me sentindo mais ou menos. Já está sentindo a medicação. Ndenge na banai ko sentir suivant nzoto na ndenge ezalelaki bamukusa ya bemoraïde bisiko nazomona dire changement ezokota na nzoto nazalaki na maladi ya mukongo pasi hemorroïde mais na minute na nzela Papa Afonso na komi sentir bien. Nazalaki na cycle bazwaki nga 460 na bandi vraiment traitement lelo nazomela bakisi ti totala ti kuna nzamba kosunga na nyokwa me boka mninga mwasi na bino nyokwa minde na bino nyokwa mi hemorroïde uti bande kotungisa ngai datamboli to ya sucre et comme kingai na 600 degrés donc na ndoko ka lisute diabète mati ya makasi kokuta na Papa Alphonse kisio kaka bozomona kisio yango ezongisi nga viva mpona zali ya kokufa bino mo bozomona ya lokuta veut dire ezalaka te po biso tolobaka Papa Afonso ayebi maladi ebangaka Papa Afonso. Kadibi! Tangamno. Sois déjà ingénieur. Papa, où est ce qu'on goûte? Yo, on dit ça nanda. Où est ce qu'on goûte? On dit tout ça là. Papa, moi ne bilo bien nanda ko esate na ko to. Moi so na moi loso na ki olambela ba na fufu, na be pisi. O bi ka zo ka ngana bi mana ngote. Oyo na. O ka do ngo ya di. Mana. Tala tika. Tik nani? Yo, nani tika. Ujui bilo yangu ujui? Najui papa. Kendi. Papa pesa mimi kwa. Yani, yo, tangamno. Oui la ni. Awa na jana milité. Kota na arka bakisa bilo ya mimi. Ajwa bilo. Kende kubaki. Ah, bon pesa. Kilimanjaro. Yo ndako déjà sombe lo ya. Maman tu vas bien s'organiser. Na Kilimanjaro. Maman tu vas s'organiser. Na jume. Maman tu vas s'organiser. Oranga. Ah, maman. Na bukamba na se. mobali munene boye mandefu etondi na mbanga lokola fumbwa moto akomona na nzela akomona mobali okasi okobala facebook bafacebook mpe mabala ya lokuta makambo elengi te kiescro na kiescro elekaka na facebook efo sokola ngai bato ya baba boya bazuka na ndoki ndoki te nzambe sokola ngai moindo longola ngai ndoki.
abimi alobi ke akoyokaka njala tata na ye akoti na ezali boye okafota malewa abite yo kokozwa mosala te eza na libota ya soto freneur eloko na yo oyo po mbala ko pemena koya bima na kaisi nono bima na libanda kanza oyebana bulo oyo eza bulo oyo ekoyede na bafamille ya biso vana babilo mosu eza babiloko komema na loyenge te yo mpena namoni ya moko mokotisa mpena loyenge na bulo nayebisa ko kogane kozwa lar awa na kozwa lar na bamboko ya bangola oyo eza yango bashe moke ombana oyebi motu mpenza banda oluka na vi na ngai esayi moto banda oluka na ndeni mpo nga nayebi yo te mbala liboso na mono nayebi yo te banda oluka moto ndeni nzambe ndenge asala makambo na ye oyebi na moni mbango moteni beti o libabe te oza kitoko n'est-ce pas ozaka sio na kitoko na yo oza kitoko mais top kitoko wana yango te ce qui compte kitoko ya solo ezali bizali mais sikoyo osala nde fort ochange habillement mpo oyo soki 10e jour oya oza na meme habillement oza na elamba la tata ya papa ko nyokanga bato mosuku ata fokuta atelema na nga te atelema na ngai abeba nga mamba ndako dande na ngai nga akomi awa zatuna mpesa uitamalu nga nazo kokonza mokili oyo likolo na se mosusu aza te eza nde nga Pasteur Barnabas, le grand maître Agua du Mundo. Félicitations. Merci. Makambo nyonso ozosala ezokende iyo na iyo mpe bakoko baza ya kosepela. Solo. Pasteur Barnabas, Matadi Kibala, Iolo, Fulu, Masangambila. Pasteur Barnabas, le grand maître Agua du Mundo. Tango ekoki osomba sika oyo mituka ya cher otambola nango mapango mokili ekamwa yo okoma na vie ya kitoko pe elengi mais il faut okende na cimetière ya 14 naza na posa ya mabele bisika bakundaki apôtre Jojo. yango nde ekopesa yo ouverture ya makambo na yo nyonso. Mais grand maître yo moko tala kaka cimetière ekozala vraiment impossible ozala difficile grand maître. Non, eza likambo kobanga te. 0 heure 1 heure 2 heures kende yelanga mabele bisika bakunda apôtre Jojo. Ouverture ya nyonso
zatuna mpese. Aïe, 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 aïe. Grand maître, na butu lisusu oyebi awa na capitale ba cimetière tout ezalaka contrôlé. Na kokota ndenge nini na kobanda ndenge nini grand maître lukelanga ata mwa condition mususu ata mwa moyen mususu s'il vous plaît grand maître. Ça va. Pasteur Barnabas, le grand maître agua du monde. Na moi tango bato bakundaka bibembe nde yo ko profiter na fulu wana ya bato okoti na kati pe okoti na cimetière kobangelo kote bakoko bisimbi bana mai bako protéger yo okokuta poussière likolo ya tombo zwa yango pe yakana na maloba na yo grand maître nakokende nakozala mpe nakomemela yo. Ça va. Bakutuna pe Oh apanisite makiste oh ba miomio natala na ba TV na yoka na ba radio ezala te o ngai natala na ba TV na yoka na ba radio ezala te o mbaya cheke pa na bango kaka misato nde bazwa solution mibale bazonga ndako toyoka mpe ntango bakufa ye kashelokweka mwishinga epai ya tatuyui kasheloko lekeli mayele na ngai epai ya tatuyui. Lakisa mobali yango lakisa mobali. Tu m'as dit que tu m'as donné 9 qui sont comme 15. Bali monene mobali yango. Mais tu es là-bas. Wapi? Wa mobali yango. Oyo ba pe mingi ba makeo nje ba tu ba mei whisky banje. Wa mobali. Wapi? Mobali. Yeyo mama boko. Mama kotolo. Mama. Yo ba fa model na yo. Eso bomba yo. Yo. Eso kana yebi. Eso kana. Bomba yo. Wapi? Mabokoto Give me a man, one shot.
l'état ça la logique. La monnaie, au moins na banga bato hein. Ba bitu comme l'état. Justice na yebi ngote. Yo moko zo mokuma na yo bana neve. Kene oluka mo ba poso la kiye sikawo ake ko la kisa malonga na opoma mutu. Na ko poma mutu eso. Kene yo moko zo bana 9h du matin so tam. Na otem ali susute. Ata musi bisomi. Yo moko zo ko krizola. La kage ko la kisa mo bala yani. Poso ngai na moni na ko mutu. Siri, moindo Siri. Papa l'état bolimbisi. Tozali bato. Kaka ozana mwana ndako mimi akizengi akoma na zengi boy. Na yebo za motologique ya matate za kate ko finga te. Ato uti paranka taka bala l'état moto yebani. Limbisa ngai. Ola papa mongoli. Merci. Papa franchement na ye. Na mela mbondo. Atomboli kitira fikelo. Asimi make Angola. Na mela mbondo. Oh Angola we. Abruche ujolush. Intendelu ke Angola te muzundo tolu. Papa franchement. Na mela mbondo. Kaibwa bena. Merci. Ok. Ofumbo, olambi okola boza ba Congo, atambanza Congo zo ande baluba. Ebi bien. Togo. Bon msala wa zape opisanga mai. Mai bino muluba wana na Congo. Bodo kuna akola mafumba boita. Aibola mbo wezo nyeni. Olambi yango de maboko za la ka bana sasa bazala bala mike. Mazo olamba boyo. Olambi yango bien. Biloko ngai bibi bien. Très bien. Mais on a porté ma foufou et voilà, parce qu'il y a qu'on a se moule, na banga qui on peut tenir le bien. On est dans vendre bonheur au film, mais reste mais la film bague peut-être pas. Ça va beaucoup de nous regarder bien sûr naturel. Vas-y. Oh, rappelez bien maman le. Hey, maintenant. Allô chérie. Oui, allô. Allô? Oui, bébé. Comment? Ok, nakomaki bien bébé. Nakomaki na batongo. Bala pe na eko kuta bango de basi bakomaki e kolala pe kolamuka. E yango pe nazana bango awa. Bodi bino kuna kasi. Ah, nakuti bango bien. Baza bien Edi azali pembe na ngai awa. Fatou pe azali awa, sauf que bana mususu wana déjà asaye déjà kalamingi te awa. Riti asaye kalamingi te awa. Azo tambula kalamingi te. Asa le boni ay ba pe portugais pour mususu na baninga na ye. E bongo bana batikala ye kuna. Ay bongo Joseph na de l'ordre kuna. Allô? Bongo ba Joseph na de l'ordre. Joseph, moi, bébé na ngai na bota na ngola wana zone la passe ati daddy pesa ngai na. Allô? Joseph, oza bien? Ozole la nini zela papa oya, naza na avion Naza na avion na kozonga Bozala mama bien na de l'ordre bien Ya zone sa téléphone et pas ya maman na okasi. Allô? Ya. Ok, na solo na bon comme ça bana ba ye o solo na bango. Ya ye okasi oya mukura mwasi oya mobali wana na ye kala siko ase bani ko tamba baninga bazoli ya me ya bango ni so bazali na ya nya mwasi la ye okasi zoye. Sona mama bi. Alors maman. Bien. Tu tambali bien, mais elle ose pas nécessaire de comer. Nayoki, tu as pris moi na maman pour fêter ça tu as qui n'aime la moko.
azali atambola mingi aza kutu te o ye atambolaka lokola soki problème ye awa kutu aza te ndenge mama aza nde mpe mwana edizwa mama. Allô, maman. Bonjour. Bien. T'as commis bien? Ok, alors chérie. Ça va. Vous avez besoin de table, ok, comme ça, on va rappeler au Kaisima. Et pour la suite, il y a le biloko, bilamba, biloko, billet, tu vois, et pas comme ça, tu peux traiter avant. Ok, merci. Mon boulot, en tout cas, mais comme la main, puis au Tingamon, la zone là, la bêtise, mais en tout cas, il faut faire très attention. Poto, mon taroutine d'ambongo, à Tidio, qu'on a pour la faire. Il y a bien tout l'autre qui m'a. Ok. Ok, merci beaucoup. Ok, ciao, belge. Ok. Bon, le soleil, maman, a bien, donc, vous avez qui m'y pour Angola, et ça m'a mais portugais, il faut qu'on apprendre, hein. Pourquoi on va déjà au solo là, on va portugais, il faut au solo là, comme ça, on va tous se préparer, yo dit, va continuer en classe, et le reste là, on verra ça après, ok? Ok, bon appétit, pour continuer pour lire. Merci, merci, merci. Ok, c'est pas ça, non? Oui. Ça va bien? Voilà, ça va bien? Bon, on fait. Joseph Wabi. Bakio. Ebo zaka yo monga. Niko bima. Okay, ndio wapi? Bo fana ngani ndong ba to ma ndi na. Alembi. Bigende no comment. Malade bazaki belé donc banana outil poto na zo comprendre. Yango ba nyuso ba moninga na nzela kaka vie wana simbi. Mona kotambola na nzela resi ba mutuka wana mususu wana tinda ki ona na nini babongisela nga yango mususu ne baby atini mususu na fabrika kuna. Merci yaya. Bano sui bakiwa. Action.
soki aye na telefone mobali na biso e telefone est compliqué na langue na bino kiportugais na ocomprendre yango te nga makasi telefone yango ecompliqué na makasi balangue na bino kota awa te mais awa biso batiaka mimi portugais awa kota awa nde moto langue yango ezocompliqué nga awa ezocompliqué awa eza nde makambo ya portugais te français bino bomesana kuna bafrançais na français aya kuna kiportugais na bino oyebanga langue yango te kota awa papa sokoti awa kota balangue motaki portugais wana kota ndi awa kokota awa eza poemi te nga naza déjà fatigué yango nakoti déjà na langue oyo après soki nati le français ya français naza fatigué très fatigué vraiment lelo mwa mosala eleki makasi nazokosala alemi nakute na motu moko boye amenaka tumbaku bato bamenaka tumbaku donc hémorroïde moko ebimi ya motu wana mena tuna tuni aconsulte wana amenaka tumbaku alobi papa mikolo biso nyonso kaka baflakonga bi mais botika ezoboma bino mais tumbaku eza drogue de motu nyonso azomena tumbaku aza na hémorroïde donc so otali ba mais motu wana alobi kokota koto toilette naye akotaka azolela na kolela wande bazoloba babibi eservi aza de fatigué namela mbondo papa fonshumeli lwaka onyakisha makana pelekolo etikwikilakwe kashilwiza lwabaka. Allô? Oui, maître Dina? Ah, ça va. Bon, na benga ki mongo bo bina ngozana na ndako ya maître Fifi Mvwatu. Bon, tout justement tellement bana o solana maître Fifi. Yango na linga ko loba likamu na bengela kiote. Na bendi de ya camino nanga. Eza de na lupangu. Pa petit Cheko. Na benya ngo eza na garage ya petit Cheko, élève à maître Lolo. Yé mutako ako simba camino ngo bozala na ye ensemble parce que na la confiance no mingi. Kare ku feelinga na nzela kutu ba petit ya quartier ba bendi ba tindike nga na cheda camino na garage. Maître Dadi. Kozanga te maître Dina. Na na confiance no. Bongo boya. Atala maître Pierre boye na ye. Tizengi mongo tozalaka na quartier wa linganga mingi mta chama. Ça va maître. Alinganga mingi. Ça va maître lodiaka. Ça va. Dani, simbo kobebisa te. Na yebisa ko wangalaka. Papa Dani, mo si na yo. Mo kumba za na ngozi ayo. Obotse mo ali boso wangalaka. Eba na mbali te. Nzoka nde yo na kutu na mwana nga. Milengeleke okokende na ye. Ndenge na bisu. Kosa elisi ko wangala te. Yo. Miko macho na ko turo wanga kali kamango. Papa oye bakate mwana na sepela kananga. Merci. Ndi mwasi na mubali. Kosa mama sikite. Bobo, lupe lunga kuna. Lunga ba sasa na pesa ko yango zo lukilanga makambo. Sasa te alobi. Kosa ironite. Na ko sipo na toto ngo. Mwana bo treta ka ebiente. Yo kosa nga. Kosa ni sikite. Papa est-ce que mwana bomba ko za mwasi nanga? Mwana bomba ko za mwasi nanga. Yo. Oya bo ko za mwasi nanga. Dani o wanga la ka bana. Asenga nga de mbongo pamba. Malamu na ngampe ko bomba ngai. C'est pesa yo. C'est pas ça. Ngama na kosente mwana boy. Ngama na kosente mwana boy. Ngama ko na kanti yo. Tuna bino be fesa laka. Dani. Ko kanga pona yo lingolo bani. Pona yo. Épreuve. Moi aussi. Mwana no isenga kangara mutu nyoso nde wana. En plus na butu. Abo kanga. Omoni ngande ngini. Amoni yo. Amoni yo. Ngate papa faut respect. Respect fesa la papa. Ngana ko za na ko za. Jara tu l'homme. Papa faut que bana. Yo me na hepsa ka mbala. Ngana ko sana ni da 5 kwanza. Nana tata na yuko na 5 kwanza kidogo. Unzambe na no mali chance te manzambe nanga. Luka kuna una solo na yodi. Sada ipa. Onseye aba mama saba. Afrika. Loko za kosa de toko na batoina. Bibisi yako. Moni papa. Paso na yetu sura na. Parce que ça passe. Quand vous aussi tracasser mon amour na bucha. Zemi wana mtatia zomona na tie. Ndezo
déranger ngai nango na ngini yebisa bino nzala mbefe kaya koke église oki bakeye bandi te boni boye papa na mokrise nana kobenga wana pasteur moto abengi yo ye moto akobenga pasteur moto abengi salano asente mwana na bino kuchache ezeli eza maître na nga dali wana awanga na kote papa boseri onga na bisibino nga aza na bakuya mpona banamona ntango so atolanda na bacolete ntango so ezaki bino boopima bookende zela nano ntango olobaki yango te poa ye papa naboye na nga ntango so bopeba na koerepese eza ngai oyo nga nayebisi bino boseri ye wandoki mpoza moyibi yo ozalaki libota batebeba fale omoni bayebisaka boza na kati ya lupango olobi ke mama ayetala likambo nazomona papa ayeli likambo nazomona yo zeli moto nakoyaki na ngai ntango mosusu bokolo balinga nayebisi bino ntango mosu eyokola te yango nango boose dérange moto atie mwana bino zemi nani yango nayebisi bino ok merci sava tokengala otipada nakoba yo tokepana nayebiseki te papa pardon pardon donc dani ndenge afanaka lopango mwa malamu nzoka dani mwana mabende yokana esili ngana bombi yo oyo sape daniel komoko te yokana mama yokana ngai problème na ngai eza nini nalingi te ereveseke ngam na signale bino nasali mabe ndenge na koyebisa bino osapelelonga miyibi yango omoni makambo nyonso na bombi yo oseki te esali mabe oyo bate daniel bape likambo yango te na bombi yo osali mabe mbe tobombi yo toomeza te osomesana ndenge wana moyibi papa bomba ngai nga soko oseki na kolanda loba ezali yo oki koseka nga te nga ndoko na oyo eputa namela mbondo papa fonshumeli lwaka unyakisha makana pelekolo etikwikilakwe kashiluiza lwabaka lunyara kushwe kashiluiza lwatanina mavimpimelo semeki na ngai semeki na natielaka motema semeki na nabetelaka tolo semeki na ntina nivo oyo yango mona bandumba na nzela te bandumba ebele bazotelema na bango bana banzela baza na bango ebele semeki na ngai omonaki bango tofuta ta mbongo ntina nivo kizengi ngai akitisi yaya na ngai ye mwana mama na ngai Kira bafuata de respeto kizengi yoko kizengi kizengi pemo kuna ndani yana na ake kuta msipra na olando te mama na olando po anini foti na yo te foti ya moto akendaki epa na yo nzambe mwana mama na ngai oso nani alali liboso porte boye na yo mpe barelation lukaka kosala omosa barelation na bakizengi pesa na okiti na vandi telisa kizengi na o awa kosimba te longono na porte kosimbaka te ninyango eza nini eza nini nazotuna ozobetelanga maboko eza nini barelation nini nga nango
na kizeni nafandela na ndako naabongama na nga mpo nabima na ngai namona kaka babeti pourtant nde nakelaki kofongola namoni mama kolo lupango oyo ya garage ya semeki mama oyo ya lupango ya garage oyo monene wana mwindo mama moyindo sikoyo akotikela likambo nini akotikela awa akoma ovanda awa ngai na naposa mwana mosala te ngai naposa mwana mosala te abima kende naza nano makambo ebelebele nauti bapriere mwana mosala na modelo mpe na kozwa nanga mwana mosala te nazo engage motu te ye mama nalukela nga baproblème oto nini baboza mwa mosala fata mpe kanye fata kanye kamoko yo moko yaya emela ya madola ndoka yana chia imba te ya madongo na ndako tata na oto na ndako mama no yo pe fala koma ya mado naza kutu ko kipe oto po ndo to fanda kanga na beta yo na ngana beto pe na bengano libanda yaya fanda kanya yaya mingi kutu odo bezate po esa nga mona leki no pass moyena lo na yo tata na sona ko expliquer likambo yaya ba mama na ba kocha ba ko chika yaya baade aza na zemi aza na zemi yala ngo ozotala nga bongo aza pena na zemi bakonfirme zemi wana eza esemeki dani zemi ya dani oyo mobali na nga ye wana te omoni nga na oboma motu telema soki kozali kasa kopesa zemi okati mpo lupango mpo ya kozala telema babalaka ye nzambe dani natali kaka na misu ya yo omema nonga otola lelo likambo na malembe toyeba soki ezali soki semeki dani pele ya solo kongo na semeki dani nga na semeki dani nga na ndimi te boye abosanaki yo dani atalaki to atalaki Sotovian, Wembofu, Kapumbuka Cheke, Aguadumundu Wine. Aguadumundu, de l'Orient à l'Occident, de nord à l'ouest, agua na agua, na kotosa yo, na kosalela yo, na kolanda yo. Sotovian. Nandimi kolanda yo, penandimi kotosa yo. Bible pananga ekozala étiquette komwa Yesu na munoko me agwa na motema wembofu sotovian kapumbu kacheke agwa du mundu wany muluma wa polondo na kolanda yo. Chérie, bonjour Yadi. Maman, yo salé ça madame. Ni on a quitté. Ok, je rends le modèle. Ah, yo que je rends le modèle au Dani. Mbanda. Mbanda au le Dani. Na regretté. Ok papa. Ni les autres ça. Merci. Tu as la moitié. Ni les autres ça là. Dani penza. Ngai. Bonde na nzambe sokataka kongi na butu likolo kolobela nga makambo kobota
tozokende noti comme le terme afonce likolo makambo kobota mwasi oyo omoni ya malamu ya kozwa modele oyo mwasi papa merci nayobi ke te sikoyo nazocomprendre te mwasi na ngai nikoleta banda na ye nazocomprendre eloko moko te ngai nayebi mwana oyo azali mwana mama moyindo na papa eso me ya koloba likambo ya zemi nayebi eloko ozomona buzoba omona buzoba explique zala calme siko eza nini loba na ngana nafandaki naoseprepare mpona tuka na ngai nde nafandi nawaca mo babote na ngai namona porte efongwami papa etoka landana nazalaka neti moto alibonga landa ye nanu mama courage mwasi na nga nikoleta kosala nga boye te sheri nikoleta simba ye zwana nakezwaka mezokende na saint médico alpha Nicoletta. Ah? Mama, ça va. Maman Beza. Le révérend pasteur Max. Moto nazambe na nguya. Oyebi que vraiment soki courage na yote mobulu hein. Ngana yebisa ko ndenge déjà comme na mira cimetière kota ka ko sentir yo moko puissance ya ko sala opération ka balastique et côté là yo. Hein parce que c'est le fer qui aiguise le fer. Mon frère. Dans na tali ndenge batu bazalaki wana na entrée ya cimetière mais pona kota wana zalaki prise à soka mon frère. Mais vraiment esimbi yo moko omoni ba résultat. Les résultats sont positifs chez nous. Parce que toi, tu dois changer de vie. Ça, ce n'est pas vivre. Ça, c'est vivoter. Il faut changer de vie sociale. Bah, mon puissance, nayo. Ministère et Fanda et tel, ça va vie sociale, mon pour poser. C'est ça. Donc, tu dois vivre une vie confortable. C'est ça, mon frère. Il faut être dans le confort. Excusez mon frère. Oh, ça c'est le pasteur Dadi Mazita. Hein? Quel est Dadi? Non, pasteur Kemuke. Na sorana mukaza. Alors l'homme de Dieu, le révérend Dadi Mazita. Non, ça va mon frère, par la grâce de Dieu. Ouais, je suis à la maison. Mais, nous avons un programme pour nous imaginer un ami pasteur. Ouais, au Tarangai, tous en avez moi sorti. Oh, c'est vraiment urgent. Ça va? Si vous êtes prêts, comme ça, les Canada, un peu rapidement, comme ça, tous seront là avant la nuit. Ah, aux appels Meniawa, ça tombe bien. Ça tombe bien, hein? Comment ça ne pose pas de problème? Ça va. C'est qui là? C'est un ami pasteur à insister que les autres tout supporter mon cœur avant tout comme ça, d'ici là. Amotambwisi na ngai yo mokonzi na bule iziba ya bomoi ya kimia pe ya bolingo ipana yo nazoganga lela oyo nazomona liwa mobikisi moko Yesu yeme ayoki pasi yakoba sokola makolo ya bayekoli na ye Yesu ye Nzambe alola
oyo asalaki likolo mpe na se amikitisia sokoli mabe oyo ngai motema bala atiakiti afanda na kati alobelaka ngai maloba ya bolingo butu na moi nalula ye mingi nzambe na ngai akomi mobali na kwekota telema yotambola ntango ekomi mokuse tombola miso na ngomba esika lisiko ezali ya mwasi nde ya Potifare alobaki na ye pesa ngai nzoto Joseph alobi les souverains sacrificateurs de l'esprit cherchaient les moyens de faire mourir Jésus après l'avoir trahi par Judas ils firent doucer dans la joie. Nous disons non, non, non. Nous disons non, non. Singa loketo Yesu singa loketo ibikisanga na bitumba singa loketo bayebisingai ponga la vie balekisanga na se ya makolo nalobi lokuta tekokobanga na yo te yake pai na Yesu ye moninga malamu ete mokate makambo na yo makase basantu ano na mituna na ngai yo mama na yo yawe mama na yo yawe mama yawe nanga mama yawe nanga kumama mobundi molongi maina netoli yo mama yawe mama yawe papa nanga kumama elikia basantu ana benga yo nani mama yawe nanga mama yawe obali bala yawe longa nanga yo maina tomboli yo olingo boma libala na yo mobali aboya yo basemeki bachola yo mpona kobota te yaka ayo papa Afonso yaka nzamba kosala nalukaki mwana makasi bato basekaki nga mingi libala na ngai linga bakufa kasi na nzela papa Afonso na ti mwana na ngai papa Afonso oyaki kao fobima oke Deza mobima zemi zalaka te tala futa nde na komi tamboli solution ezalaki ntango na ye awa talanga libundenge te papa Afonso nde suka na makambo oyaki ya kolela fobima ya koseka. Eu tinha problema de câncer durante 15 anos. Neste momento eu sou a mulher mais feliz porque vinha sem filho, não acabei o tratamento, mas consegui alcançar. Nesse momento a minha gravidez está aqui no EPANO. Tenho 7 meses de gravidez neste momento. Eu fiz vários tratamentos na medicina, não concebi, e eu segui o testemunho do Papa Afonso. Esse testemunho é que fez com que eu fosse lá, também fiz o tratamento, nem cheguei nas últimas medicações, eu concebi. Eu rodeei bastante mesmo. Cheguei aqui no Papa Afonso, tentei, é para tentar, mas na verdade consegui o que quis. A coisa que eu quis procurar
que consegui e também quero mostrar que, na verdade, minhas irmãs, quem que está precisando disso, que tenha força para chegar aqui. O tratamento, graças a Deus, a confiança do nosso doutor e a fé em Deus, agora está aqui, já tem o meu bebê no braço. Alors, ceux qui l'ont libéré pour faire pour yo zangi kobota, n'a pas regretté ming. En tout cas, ko kanga matoi na yo, misu na yo e mona kaka place centre yekini. Tala yo moko ba témoignage ndenge uti koleka Olandi. Est-ce que maman, to pesa kaka bato wana mbongo po baya koloba na TV po na koluka nini?